Alors, moi, je suis là pour vous donner le barabino toujours. Côte à côte, vous abonnez, vous abonnez sur Djani Diwa TV. Djani Diwa TV, ma solo, ça va côté. Alors, vous comprenez, vous avez un peu de temps. Alors, il y a une grande liste de dangers. Il y a une grande liste de dangers. Il y a une grande liste de dangers. Alors, il y a un danger. Alors, vous comprenez, il y a un peu de Nanzelo romone ga mutuelo sala biente mezali kamunde ya mungongo ndelo bena bana poto nyonso nga jani diwa na osala bino ba surprise ya danger. Alors bino tubo s'abonner na jani diwa TV, jani diwa TV boza ya kosepela nazala besoin ya 10,000 abonnés boza ya kosepela boyo kaye moko tata pesala nkombolo po bana poto ba otala yo kombo nani ki sola mbanda mbaki ki sola mbaki ki sola mbati mbati ouais ilingolo banini building des États-Unis. Vous ne savez pas Jackson. Parce que vous comprenez, c'est comme Mamoutou. Alors, au banan doule la banane. La banane doule pensant à 81. Mon vanan leli, bolingo na ya, na yogo. Oyo kangata hema wa mouva, ouba matele. Na kobele la mon kili mon bimba ba yo kangai. Na kobele la e pa ya mimi, ayo kangai. Na komizo ba ya bolingo na yo mouva. Fungola yo motema. Oti kanga kimia kata mukili papa oh mouvaye na we seruana seruana betara kuna seruana betara bakote wana what is that saiko saiko wana saiko de ba 81 pour mon la romoni kuru kuru azala ba 81 wana azala ndeka zana na single ya tiabi mela bakote ya Kigoma aya avant sa makamna kini ala bandala biloko ya O kaname Adida nengo na jima yo monta yo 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 oh oh anyo asu ponde mola muke anyo mile pacha mani ko ti fali foti fa ayo ya shika la lango ya mama ayo yo ndoka ayo muke ayo ya shika la lango ya yo o kando kando mense wonso yo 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 kando kando mense yonso. On son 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 ami, ajani no. On son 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 ami. Yo, mama, yo, yo, lo mama, lo, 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 mama, lo, kingo, lo, kingo, lo, kingo. Ojo mane voti fari koti fa. Ayo ya sheka la lango la mama. Ayo yandoka, ayo monke. Toto ka sable, toto kimaki basable. Ayo yo choka na meshe. O kando kando mese onso. Yeah yeah oh yeah yeah oh. O kando kando mese onso. On son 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 yami. Aja ni no. On son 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 yami. O bisa bato basule. Ndende. Ato tosika kimutu. Ndende ndende. Bakwe toi. Bakwe tu mukabinde, bakwe toi, lelele, bakwe tu mukabinde. Tu jamaja, lelele, yamaja bakaji. Tu jamaja, lelele, yamaja bakajo. Bakwe toi, mama, bakwe tu mukabinde. Bakwe toi, lelele, bakwe tu mukabinde. Tu jamaja, ekumani, eibasable man. Bakwe toi, lelele, bakwe tu mukabinde. Bakwe toi, le le le, kwe, le le le, le le le, le le le, ngayo le le le. Mambo kama, mambo kama, buluwo, so bila likata. Mambo kama, buluwo, buluwo, le le le, le le le, le le le, ngayo le le le. Talanga imwana mawa, na le le yo. Boyamba ninga anaye, fulana moina zalinde. Fulana moina zalinde, baninga. Stop. Ya salama to kokolakao, na baninga ba yelengo. Bafingaka, balobaka na zanga kopota wo. Poninyo salanga melo. Poninyo komelangala. Boye, bamoni inga pambao. Batalinga zero ye, bamoni inga yuma, batalinga zero.
Namokili yansambe, basali papa maman. Bangonde banzambe yansé. Bangonde bakosunga yo. Bamoni inga pamba o. Batalinga zero ye. Bamoni inga yuma o. Batalinga zero. Saki bole eleki yawe ya kosungangai. Sungangai, sungangai, hey yawe. Saki bole eleki yawe ya kokimindangai. Sungangai, sungangai, hey nzambe. Yolela mwana mama moseka. Na kwanza mbebeli moto. Mokolo seya libala. Ngana lelio. Ayoe. Mame. Mame. Mama, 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 mama. Yonde consolation nangai. Rigo benzao. Ebolingo. Ponye kolote. Ebolingo. Mukokote. Ebolingo. Mundele te yo yo e, ebo latine, muswahili. Mali mali muli samayi, longu lulu malongi makwashi. Mali mali muli samayi, longu lulu malongi makwashi. Yo yo. Mame. Mame. Mama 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 mama. Yonde consolation nangai. Ngaleo. Ebolingo pamubutu. Konyempolote, ebolingo mongala, swahili te papa butu, ebolingo mongala, kinzelete. Fa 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 fa. Naba mainangai, selo yembo o, pona sepelin sabato, mikolo miso yawe, basi pedi be, se mongongo ya mawa a. Yango empesingai diserie fa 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 papa sape yangai munuwai roro papa sape bango fa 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 fa. Alors, qui t'aurait trop, Pesa kali solo nangana anina chimbila ozala kiepa nangawa lokola ndemo pa yanzolele na mi pesa ki mobimba mwanga lokola ezobali nadu lela wa okena yo o otiki nini jinae muzindo yali kambo yango eluti nde mayele muzindo yali kambo yango eluti na montuya montana bolingo na nyango azima yeye mawa ye mawa nanga nzambe ya lolo. Nela senga moko, bibina oye bisa daida, lina lina yeye, mawana nganza soke lingo, nela senga moko, oh, mama nae. Elilina yo ezonge la kangana ndoto, mwona kwa siliso yoro, naloba nini, nae, mawa mawa lina yeye, mawana nganza mbele lolo, lela senga moko, bibina oye bisa daida, lina lina yeye, mawana nganza soke lingo, le lancenga moko mama yo yo aya aya ah mama j'aimerais faire combien j'aimerais faire ça ni un tembo yo yo na kozamba na mana miso mongongo ya jina lo samba ngo réveil antongo na kozela yo na maboko ya kufungwa ma na kofinika yo ba wolo pepi so bingenganka na komemela yo une chère de fruits. Kwedi oli na ujugu gweba. Oh oh oh. Ngada ngada ngada. Aina ina ngo. Jile ina ngo. Mikwinga daida na tete eh eh. Marnie daida na fufure. Eh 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 eh. Jean Paul Engambe oh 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 oh. Igo Tanzambi Mungwanda oh. Engangada gungada. Kangada gungada gungada.
Chabaleka. Amukanganka baleka. Chabaleka. Amukanganka baleka. Ri. Ya. Ri ya. Ya. Mama ya mukulakus. Buaka yo. Lakus. Buaka yo bu. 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 Abolo kutu. Bu. Bu. Abolo. Inae. Inae. Ngo. Mukeng. Shinae. Ngo. Mukila. Daïda na tete, marnie, daïda na foufoure, londone, a cancelé bimine l'icolo. Alors que bana poto, bozomona ndeko na biso ezaka problème mutu kaka, mais otala penza boye, makambo ezala ngo normal. Alors azo embela biso arc-en-ciel, poto comprendre l'idéologie wa kala ti lelo. Et ça l'a alors, Ndeko, y a maintenant arc-en-ciel, yo, dosé la nouvelle mouke. Oh, on est sur charge à Félix. Hein? Donc, yo, dosé mouke, toi, y a maintenant arc-en-ciel. Tolek. Arc-en-ciel, bimina l'icolo. Arc-en-ciel, bimina l'icolo. Vous l'avez cobeta l'insoussouté. Ma cambo mansi, ma bon wamie. Maman, cuidin courto. Et panangonza la calibonza. Panangonza la calibonza. Onza la calibonza ya mankila. Elle est sous mouinda la vie, elle est au coluta van l'erre, na vinanga, nami italio, nami ya kelimawa, nami tali serge kasanda, nami yo kelimawa, franke fola defi sambango bandimanga na libalangwe, silva gwe matiti ne rense bo defi sangatanda mbambango, adrien chirika la lese, bo defi sambango, poso ya papa wemba na la tababali sangata yo. Robert Rama Patina Rijana Bodefi Sanganda Mbambongo Ege Isabola Manaja Yenansikiyo Baboti ya Jimmy Seringela Babo Ingana Libala Balobinga Imoton Pamba Barakuda Langanzembo Balobinga Imoton Pamba Emanswa Langanzembo Nalingiye Namotema Nalingiye Nseko Atananzaka Lakate Kasi Nalingiye Nalela, nalindanda, naliwu de mwana mama. Nako bianga, nako belela. Bang bang, yeah. Nami italio, nami yo kelimawa. Nami tali serje kasanda, nami yo kelimawa. Fanke fola defi sambongo, bani manga nalibalangwe. Titi Morere, coupé pentagone, ba defi sangatanda mbambongo. Adrien, kouye ba kakeke, bo defi sambongo. Poso ya papa wemba na lata babali sanganta yo. Robert Rama Patina Rijana, bo defi sanganda mbambongo. Ege Isabola, manaja ye nansiki yo. Babati ya Jimmy Seringela, baba ingana libala. Balobinga imonton pamba barakuda langanzambo Serge. Balobinga imoto pamba yemanswa langa zembo Nalingiye na motema Nalingiye nseko Atanazaka lakate Kasi nalingi bolobe la jino Nalela nalidanda naliwude mwana mama Nako bianga Nako belela Alors que bana poto bino moro bozomona bana poto Bozomona alanga zembo ya danger Alors ayemba rabie meloke deranja keka kezali kamamutu Aye zagali kama mutu mais ko yemba boye aye biango soki mal lelo penza traitement est bien mutu ne songi normal c'est kada pena grande liste ya danger alors tata ko yeba nzembo moko même ya Franco ya Luambo Makiadi nzembo mo Luambo kala ko za na ide nzembo Luambo ko za na ide muntu leke muta dile mari marita dile leke munu sumbi ya munu kwani kata dile Munu kwa nikata dile, kintone, bela wudu sadisi ya ya e, kwa nibakala kwa miansio, nale, kala ingangu, mbu ambwa kazi, maditata, bela wunu kadiki ya ya e, kwa nibakala kwa miansio, banani bensala, bo, Banani ben salabo Banani ben sala ye kintone Bela wono sadisi ya ya e Wadi bakala kwami Sio
nalinte kala ingangwe kwadamba kasa banani besala oh banani besala oh ye kintone bela wadensa disiya ya eh kwadi bakala kwamia sio oh nalinte kala ingangwe banani besala oh yeah, yeah. Banani ben salabo, oh, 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 yeah. Eh, madiloué, bela wadi sadisi ya ya, eh. Wadi bakalankwela, si oh, oh, nalite, kala ingwa kazi. Banani ben salabo, kulu wedi wedu joué. Banani ben salabo, oh, oh, yekintoni. So qui n'a pas si mon Congo, okoya kolo batengana boyo. Awana yen potolingana, tala okomi kosale langa ibimpale. Mama na ye, wansi tu si tu kwa lingio. Papa wempea lingio. Adida kese baby, aponio yo yo. Linguru yaka, a lingio. Lele mon papa kadadon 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 mon toi danger so qui n'a pas si à mon Congo okoya kolobate li fan toi boyo avant ana yen potolingana mon Congo na bun pepe galo bon la o se ngai tala okomi ko sale la ngai bi pale. Wansi tu si tu peya ponio. Papa wembo wazo lenkuru yaka Yusuf original. Bana kini peya lola ba ponio bana nzambe ya kibutu. Véritable prêté patron réservé rek. Mon sambi bangu ba yoyo makasaya. Kadadan kadadan lumudi kadadan kadadan. Mutualité bana Saint Paul toujours meilleur. Ton poni au banan Saint-Paul. Banan Saint-Paul et papa. Au bossé. Au bossé, bolingwa mubutu. Au bossé. Au bossé, kako konkola. Au bossé, iso mandikita. Stefe binga. Manda. Omanga. Banzenza bangala. Damase ya manda niwa. Coupé. Coupé sada milele. Nazo ye ba api rivier. Ebuinge. Ngabe. Ebringe, mutualité Saint-Paul, toujours meilleur. Aimé Rosé, aimé Niwa, Bisso, Mwana, Mouke, Abrayara, Piramantimba Nangao, Abrayara, peuple di peuple, peuple, obosé, Malaisie, Bisso di pays, mutualité Saint-Paul, allez, à la position de tirer, maman. Yeah, mama, ngundu, ikala imbongo mbongo kazi fofako, ngundu. Yeah, mama, baloko. Merci beaucoup bandeko bazola ndabana poto tu ah toza na commune ya matete to sala wana quartier Kintsaku ah wande Kintsaku oni britannique matete nde yangoyo alors que ndeko toza pe na ndeko abi mikolo bi na file na ebite soko ebi nze momo ata abi na file e ke sala pe bi na file na soka ngo dernement na za na ebi ata nze momo ata abi na file ko bana poto ba otala yo o bosse talanga na miso ya ko fole e e e. Yo mo bali kitoko mo la imbinga. Te, allo, oyote. Bina file na sala. Bina file. Bo comprendre gaza le kama mutu ba bina file mais abeti bo musu donc bo comprendre. Logique dango, na logique dango yo yebina sa pe musikana. Ya sa mo la parler hein, atala nkele wele. Hein? Ayi na lu bakuta kinite, hein? Ya mo ko ya triage ga. Bon, tout butu. Bon, siko yo. Kala soke simbi. Isa na nte mo nino yebiti. Na nte mo mo ya redia miss. Hein, elo mo redia miss. Fifi. Ndimbola Fifi na lalite butu ya lelo mato yinsinzili libanda pana koyoka sokokoya nako nange komi molili ya motonge ngisaka uke sheria die osambwisa linga inzoto lukumu nanga nyonse baby
Oyaka lokola nandoto. Moke moke lokola pongi. Naponi yo mama yapana. Poza la sala wangai. Ah mais c'est papa c'est. Oka musenga nengo bosa ningana bana ye. Mibale. Oya nyansa toye bakanga nayo baka yango na fumu. Koma kombo nanga kacha motema nayo pe ba souvenir. Lelo nandimina tika la boye nandimina nyokwa manta. Pona lembi prese. Nazala kana elikia. Bolingo oyo mbalansuka. Etika la nanga impembe. Toko koma na ye nkoko. Nasala poni po nazangaka. Yeko tika ngase ngambwa mawa. Yezala kaya nga iteo. Bolingo ango. Nalinga moto na motema. Lelo akende atika nga ina. Bananda kisana yango nini ye. Ye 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 ye. Makambo na lopaka. Naye salami. Nayo nakanaka. Lelo. Eka mwisi bato. Mokili mobimba anzo lele. Promese zalaka. Iye. Wo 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 wo. Ma mama. Ata lelo ye. Komi nango boye. Na tombeli yo. Se bonne chance. Na likwela ye epa yo kengo. Na loba ndenge nini ye. Na kumisa yo mingingwa. Na lakisa yo na batomo. Batomo bakoma kotu nanga mponi nye. Na zangili loba nga moko. Na yo kisoni awa mama ye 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 ye. Na loba ndenge nini ye. Na kumisa yo mingingwa. Na lakisa yo na batoro. Batoro bakoma kotu nanga mponi nye. Na zangili loba nga moko. Na yo kisoni awa mama. Allo, kitoko trop, bana poto. Vraiment, binomo bozomo. Mais bon, tata ma boko, bon, tele ma boko, ala nzembo danger. Alors, bana poto, binomo bozomo na, ala nzembo ya danger. Ye yo, elo ke deranja ke kaka, eza moutou. Donc, ce moutou, ezo yon on normal. Donc, vren douli se ero saranate. Alors, ko tele mara, bozo tala ndego mo pa ye, alo bi ke e padan douli se. En entendant nous, tout ça micro côté naie mais il y a télémana nous, toi au cahier ça l'appelle moi vocal moko. Nous c'est d'agali kamamutu. Présent Félix a la charge dans Mboroy. Merci. Combo nani? Combo nangaï tonton Balmi. Balmi nti na muyanzi. Siko betanze moi bayanzi siko. Zembo bayanzi kak. Zembo onga na ebi yango na oyemba. Onga na ebi yango na oyemba. Na emba ya papa oyemba. Après na MBA Marie Paul jurenga na yaka na mokili oyo mwana pamba mama ye pakope sae mabele bayembelanga nzembo po babondela mwana balinga tena lela o bapesanga bolingo mwanda mba bolingo oyo mama pesa kenga yango na motema meke na yeto kabola na yo tutungo akoli motema ya mwana elinga te balinga kao tokutani na ye mayanga na yanga ni te mabeto malamu momo ya moto sinema emona makambo mingyo ata motema etonda cicatrice moto paka motema ezonga ezonga mwana na bolingo. Yeba, ba mama ye. Tutu ma mema. Kamuka ma mema ma mama. Papa ya te no kite o na kolela. Mo pa ya ta ka kapa kende. Ala ka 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 kozo nga roro. Na papa ya te o no kite o na kolela. Kala ba ka ka ba bala na mungwa. Isa lo ko ma bala ngango. Na papa ya te o no kite o na kolela. Tutu mamema, kamuke mamema mamema. Na pepa yote ono kite bakolela. Kitoko tro, bino mo boyoki ba vocal a danger. Vraiment kitoko tro. Alors que bana poto tu bozolanda. Bino mo bo moni nyonso o eleki. Na sima ya kamera bozana 2 mètres o yaza danger nano aza célibataire. Nano abala te aza célibataire aza pe na momite. Alors que sope na mikili guna mwa mundele mwa monani, mbala moko. Alors cameraman ya solo 2 mètres.
On a son sombre, les caméramens, ça n'a pas de mettre à son lit à ma bébé. Eh, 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 Oh, mena kwela kento na samunzo ya ye. Kento akwela meno fumba fiotu aba. Oh, tala chibushi na meno fumba na mwela nzambe. Ame keshita kumuba katambila madame bonga bima enda. Oh, fumba madame to ajakata waba. Aduka munjila kubayula bafane nzambe. Kranto se bia mwona bidukiri. Tibele se fumba mwela. O bakaka bakota kusandu bakwenda sumbako bakaka bakwenda kakutala kansi bimabukotele o bakaka bakwenda kalomba ndefuka o basheri bakwenda kalenga bakulenga o sibatambila sheyeze sia atikungana fumba mwela o mama tumili mwana mwana wenda kule kole madame sana matematiki yanditala kumanima akukala kunzoba yula kubasoniki kuna Mwana kutata na tata fumbuka na kutela samu. Hey tata, sambu na buwapane na bio. Madame Jolie hey, fumba mwela. Kitoko tuwa bana poto kitoko tuwa bilo mbo zomona. Ndenge na lobaki ato zana komini ya matete karche kincha kunde ya ngoyo. Awa ndesu kama solonde za laraba kotoyu. Memo uti wapi awa ndesa reference. Pobiso nyo soto kuta larande. Awa, aloro yao ya ngowana. Noko langaza pembeni, noko landu la rousse. Vraiment, encadrement toujours, c'est bon. Vraiment, Ndumulu, Kukao, Azape wana, kote wana, donc yo sa daba, c'est bon. Tata, boule penanze mbo moko ya papa wemba, oh yo nano yembite. Luka penanze mba papa wemba, oh lengi wana. Oh nano yembite. Ke na ke na ke reelo. Ana waka farida resi game. Yo mi kara koro kodo koko yema. Ana waka wawazwa kwa lasha enche lululu kwa zaire kana waka lele fula ana waka lele fula ana waka uzulunlwa su ana waka lele fula ana waka lele fula enokela kilori raju kima papa nosema sema kule kuru ya kango ya Leli lele an leli lele an leli lele an Asa viva che moyo koma le papa wemba bana zaire moyo koma le kuruya Asa viva che moyo koma le papa wemba bana maloka moyo kuruya Asa zaire che moyo koma le Gigi Shango. Vraiment qui toko trop bana poto tu bodola nda jani diwa yeyo. Papa moi ma banga na bana poto bato yebi bango na poto moi ba mbote sala ka tile valwa tu tumba ko tumba masikini omba lumumba Sarleta du mama koma sœur Nathalie makoma mama Nathalie makoma mama Nathalie pengani makoma et mundele makoma sœur ça va qui toko trop siko to na besoin toi baba griffe ya biloko lati jaquette li connaît la griffe nini oyo Comment la monnaie combat griffe Yoji. Yoji en bas moto. Yamba moto. Bon pantalon. Caméraman quitte la mbati. Bon pantalon la griffe nini. Yoji. Kebabon et mon anate. Yoji yambote. Hein? Yoji yambote. Yoji yambote. Très d'union. Bon contact. Triple SML. Triple SML, noir noir Cardozo. Vraiment bas la pote mbote. Yo yango yo. Kitoko trop. Alors Jani Diwa yo bino nyo sobo s'abonner na chaîne o ya Jani Diwa TV, Jani Diwa TV. Bana poto na rotika la recevoir bino atamu kolomoro te. Bon mona ka ba image a poto bo benga ka isala nga bien. Alors musala o no sala ngo pona bino o yo ki libanga te ya comprendre. Soni tsilulu yo ya ngo wana Jackingu ni papa, yo ya ngo wana Willy Kalume, Papi Mpingulu, Claudine Mbuku. C'est l'idée à la Belgique, petite propre et en Rwanda. Donc, bino tout na mikili, bozala bien moko ya rosaranate. Bana kini bazole la bino mabe, nengeka na mesala koloba, somsombele sala na luwana, kameramenu azoli ayo nanu. Eh, Demetre azoli ayo nanu. Demetre azoli ayo nanu, Jani Diwa yo, bo s'abonner. Bo s'abonner bino tout na Jani Diwa TV, Jani Diwa TV. Entre temps, koto opeto za na biso me, o eza bor nanga. Bon nga moko tata si sara eloko moko yo moko si sambala moko yo moko si sa ke ba to sala maître lizara
Malembe, tu as maître Lizara. Tu as maître Lizara, Keba na Kukao. Tu as un peu de temps, tu as un peu de temps.